La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Bandoranga likamba de 10 tonnes nande konaye topé likamba famille ya kofiolo midé na internet tozalaka er moko vandi kimia er moko ezongi lisu na internet er moko vandi kimia er moko likambo yo eye lisusu na réseaux sociaux alors batabele to mitu na ka question ezalaka nini o kofiolo midé akoka ko gérer likamba bana na ete ezalaka nini o kofiolo midé akoka vraiment ko gérer likambo teti ebima ekoma internet mobimba donc comment ce qui koto minu abebani na didiston au mona yango na internet ce qui didiston abebani na minu ezaka toujours ba publication ezalara toujours makambu ya réseaux sociaux alors didiston na mobali na ye na fiancé na ye bolingo ezali susute bolingo esili alors koti ma baba fami bino moko boye bi soki didiston mobali na ye wana zaki azaki azaki mutu ya pei mususu elinga ko simba mais tant que ba parents na ye baba congolais ba marambe koti bele bele ba lobi lobi mambe bele bele pona kofi donc ba marambu elobami ebele ebele ebele. Alors bande konanga lelo tozala mwa ba audio otorotie la bino quelques batu o ba meka ki un peu ko intervenir pona likambu yango totie la bino awa na Yersin Botelo TV. Abonnez-vous, commentez, likez, partagez biso partout ka ande tolobanga na bino. Bonjour, bonsoir yango et dépendaka vraiment na ero kolanda biso. Donc na ero kolanda Yersin Botelo TV yondo koye bokozwa bonjour tope okozwa bonsoir. Bandeko affaire do likambo kofi na bana na ye muto akokata likambo o ezalaka ye moko papa mais comme kofi akataka likambo te tangu bango bazalaka deja mikie bazalaka deja na boyokani te papa na bango sungaka deja bango te pour ke bayokana soki papa na bango sungaka bango ton bazalaka mikie mais bana bolingo yango mona ba papa mususu akobota bana tana ba mama mibale to ba mama misatu mais papa soka za strong papa soka za makasi asangisi bana na ebana ba osangana mais soki papa za makasi te bana ba osangana te po didisto na minu na minu olo mide ba baza bandeko yaya na leki mais bazana kimote mama beba ngomi bale nde bakabwana boye na ndimite ke un jour bo yokana ka basolola or eza malamu te po makila o eza pa di stone yango makila o eza epande konaye mais papa nde azalaka responsable te soki papa na banga azalaka responsable linga ki asangisa bango dès le début. Eza batu musu babota mama mama kote ba mama kote me papa moko me soki ba yebi siote okonzi mate au moins muta libanda aya koloba soti bango mona kati mutu moko abimisa likambango eko malibanda po batu baya koloba soki ba yebi siote okoye bate okotimbela tate me kofi asangisa bana te kofi akabola bana kofi apanza bana azwa ta ya kosangisa bana na ete yango lelo bomona ka ki impolitesa bana ezo bima na réseaux sociaux lelo di distona bebani na fiancé na ekuna eza likambo ke ba para ya mobali nde ba boyi mwana bango bala mwana ya star baboyi mwana banga bala didi stone pona nipo didi stone papa na yeza eza kofiolo mide baboyi pourquoi parce que baki en politesse nyo se lekaka didi stone e lekaka na internet lelo baboyi bazur baboyi pona raison kofi mais internet sur raison aza impoli aza boza me bango baboyi pona ki impoliteste ozo mwana do kofi asangisa bana na ete
inutile ko ya katoya ka koloba e sala ke zong sa ke sa kofi e moko mto sa azo terre makambu opo ata bota ki bana na na ba papé bila ba mamé bele fala zo bana na e asang sabango a édiquer bango na ndenge na ye azo kite ya ko édiquer bana na ndenge na ete bana ba zube éducation à mama o ko to azo éducation na mama na e o ko to azo éducation na mama na e mais comme makila papé zali esa makila star yango bo mona ba minou ba ba star yango bo mona ba didi stone ba ba star Pobal ba otambo na makila papa na bango na nzoto o ezake Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution pour na ba problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gavker to zali na solution yo oyo kota menopause ata na 65 ans na Gavker ko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis bosse ya moi si et kimayo qui m'a bali et télémaka bien te awa yo kayango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit à solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talandenga bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya copacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire Yeah. Au sali na problème y a hémorroïdes interne topé externe papa maman takana des jours y a pamba au moni changement total pour na maladie y a tension diabète AVC topé obésité lobico et sali perte de poids sans oko ta salle des sports qui si y a injection pe comprimé na Gavker bicalibella olingi okima suki pe mandefu y a pembe benga biso na lombango po awa au sali na solution moko durable. Ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe et salemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Ya ba star. Donc Kofi a mema bana na en erreur o. So ki ye mo kutu papa zalaka e amoro didi sto na tse stati ye mo pe papa tse stati. Me malgré sa ana bolingo ya bana na e makasi. Me loko e sala boeza ke dès le début e bandaka deja mabe. Problème a ye na bana na e depuis ne bandeli e kotaka deja réseaux sociaux. Et kotaka déjà réseaux sociaux ngo moni baswa na boy o ya ya ye a komina stati le kaye a komina stati muta ko benga pe ki sazana ete pour le ta ko fi a bengi di liste na pe ba ko yoka te voilà alors ba ndiko nanga na otie la bino quelques réactions ba en tout cas na tie la bino ka ba tuto yo ka mama Congo pa pesa ki aloba ki pe na ndenge na ye asala ki analyse ali kambango ka na ndenge na ye koto to moni mama Congo asala analyse na ye très bien asa pour dire stone taza pour minute to moni me koto pe to moni magali pa sali pe ba ni na ye Chantal Bola pa sali ba ni nandenge na ye. Donc moutam to sala analyse ali kampo nandenge ne. Me bo kita bo mata bo sala ba analyse, bo sala ba video, bo sala ba emission. Boye ba ke Kofi aza auteur ya makamba bana na ye. Po papa nda za la ka puissant, papa nda za ka makasi na ndaku. Papa ko obo tana basi 20, mais ce qu'a sangi si bana pe si bana éducation moko, bana boza toujours une éducation moko. So yi papa botina basi bele azuta ya ko éduke bana te za ka pasi. Eza la rapasi. Ndenga ye moko azwa kita ya ko edike bango te. Azwa kita ya ko sangsaba na ete. Azwa kita ya ko tsa bango ba vande sika moko te. Ate ya bango ba zana bo lingo. Pe baza bandeko. Babota mi papa moko. Babota mi papa moko. Donc baza bandeko. Baza bandeko. Kelke sa ba mama baza diferent. Me baza bandeko. Alors il faut baza non na bo lingo wana ya kindeko. Bango na bo. Me bango bo lingo wana izate po baza bakole sika moko te. Basangi sa ki bango te. Balak sa ki bango ki bo lingo wana te. Yango bo mondo bazaka likamuke ba yen internet likamuke ba yen internet on dit oh kota zoe la papa oh kota zoe la papa donc et ça vraiment qui tokoté et ça qui tokoté bana non bana we ranson bazaka bien édiqué bana we ranson to mona ba on internet té que ba yen likambo boy papa le kaki papa sala ki boy sala ki boy mais toujours bana Kofi bazali likamuke internet likamuke aye kokoma likamuke biswa na muke ba et ça nini Isa nini? So ki minu na distant bolo banate mutamta vana kwane mutamta kipepe mamba muninga te.
bo ki panete se mie bo beta na bakara. Boya kaka o ayen internet a lobi. O e bandi nango lelo te pa ta papa bango bien zo bango van se bango som se bango isa deja trop tard. Po basi ba koli. Basi ba koli tan ba koli dana bolingo na te ba koli deja o na mama na e o na mama na e esa bango na mitu esa pasi po basanga na balaksa na bolingo esa vraiment pasi. Et ça passe, le roba comme un mutant, comme on a ça la banalise, na likambo, na ndenge na e. Ce qui courra de liste, on a l'hélice internet, ton minou, l'homida, l'hélice internet, au mona, bah, tiens, ça va y avoir ça la bémission. Est-ce que beaucoup vendent la kimia, t'es liste, on a ndenge, qu'on est beau vendu kimia, beau kipa, n'étende, beau kipa, na te mutant, ta sali ma kam, na ndenge ne. A ton moni, ou a sali sortie médiatique, na internet, et ta lioté, beaucoup vendent la bonoté. Et ça passe, alors, bah, de qu'on a un autre, la bino, ben, intervention, bah, de qu'on a bisou, m'soussito, l'anda vraiment, banalise, na bango, ndenge kaka, Zalaka. Ndeko kotina irsil bote la TV si c'est la première fois visite mission en tout cas ko hésiter te ya ko s'abonner tant ko s'abonner ko hésiter te ya ko appuyer cloche à notification pour que prochainement tant ko tout ça banalise na biso et comme la yo ici ko zala. Partagez sur na Facebook, partagez na Messenger, partagez na WhatsApp, partagez partout nzambalo la opambola. Dossier dia ya bana Kofi ese ngaye moko papa na bango azo bango en charge. Ye moko papa na bango a bande la susu ko ko do abandela lisu o ya sala kite abandela ko sala ngopo bana e ba ki ma réseaux sociaux so kite to rozana bango ka a e ba no sala ka likambu na bango ba ye ba bimisi likambu na bango ba ye ba bimisi e za participer ma obandeko tolanda. Ça, ça n'a rien à voir avec Diddy Stone, ça n'a rien à voir avec Alia. Alia un moment faisons que ça moana hein. Aristote a zo problème awa Jean-Robert Abimate alobate ba filma Aristote un enfant qui était perdu. Na moment wana ba filma ye. C'est la maman qui est venue sortir, c'est la maman qui est sortie hein. Hein maman Lia, ton ba toucha di Aristote. Kofi Jean-Robert ayate hein. Maman na ye muto ayako défendre moi na ye. Elle est venue dire laissez mon enfant tranquille. Je ne suis pas dans vos histoires. Laissez-moi me débrouiller avec mon fils. Arrêtez de filmer mon fils. C'est la maman. Mais quand il s'agit de Diddy Stone, papa yaka kaka. Laissez Diddy tranquille. Laissez Bwe Bwe. Mais Diddy quand même. Balinga yon dene ninite. Balinga yon dene ninite Diddy Stone. Papa moi la qui sonne nini. Donc papa ngo a kata kaka. Soki ba benga kaba ba estoma ngo so ba benga nini. Ape sa o lambolia. Bana mususu, s'il y avait des enfants qui pouvaient détester ton père autant que toi, et ça, bah, minou. Parce que quand toi tu es né, bah, minou, bah, perdre qui affection à papa. Et ça, bah, non, mususu, oyo, bah, recevoir affection à papa, t'es. Mais bana, wana, bah, zote, à ma bé, papa, bah, moi, ça, là, bah, moi, t'es. Toi, qui qu'on critiquait, bah, moi, awa, que bana, mon corps, bah, qu'on récupérait, bah, mon cas, tant, yo, Diddy Stone, au siliki. Mais bana, wana, bah, qu'on va que non. Boko ba pe na Jean-Robert Keto Boyi. O bo ki sa ki biso po na Didi. Lelo o si ko komo luka biso. Me ba na ba tali angote. Surtout Minou. Minou ki ye le ne. Didi Stone. Minou a zaka mwana or mariage te. Minou, tout le monde connaît Minou. La maman de Minou a vécu avec ton papa avant ta maman. Preuve en est, ta maman a trouvé Minou. Ta maman a trouvé Minou. La maman de Rocky a trouvé Minou. La maman de Rocky a trouvé Minou. Que, imagine-toi que yo osoit place. Y a Minou, affection à Minou, ça la quitte. Minou a zoé la moussala. Papa a bien écouté, on pèse un gros coup de mette. Minou a zoé calibanate. Minou a zoé kaba joyeux anniversaire, tout ça. Mais entre toi et Minou, qui pouvait en vouloir à ce papa? Règle un gros bisou à toi. Entre toi, Diddy Stone et Minou, qui pouvait en vouloir à ce papa? Ça fait combien de temps? Oh, Minou a zangaki affection. Mais aujourd'hui, elle regarde pas tout ça. Elle dit, vaut mieux, ce monsieur a vieilli. Ce monsieur, il est déjà âgé. Ce qui n'a bien à nous rappeler, ma belle Salanga, c'est moi qui serai perdante. Vaut mieux que nous avons papa, n'a profité de la souka, nous avons affection à papa. Au moins que Minou a zaka mkolo, hein. Minou a zaka mkolo. Minou a été critiqué. Même moi, j'ai critiqué Minou. Bisso tout au critiqué bango pour te défendre toi et ta maman. Mais un moment, on dit trop, c'est trop, hein. Un moment, on doit dire trop, c'est trop. Tu n'es pas la plus belle.
chanceuse parce que tu as vécu dans une maison, il y avait plein d'amour. Osa chanceuse parce que tu reflètes aussi l'image de ton père. M. Souba Aden, M. Souba Papa Nalo, y a un homme tes os coquins de Gossa la Panayo. Ah oui, hein? Toi, tu penses que tu es devenu Diddy Stone de toi-même. Oh, mais comme il y a papa, il y a Aden, papa et ça, il y a Katina. Pour maman, il y a une star. La famille, maman, il y a une star. Qui star mania, oh, yo, je suis là, je suis pas là, je qui star mania, oh, yo, je joue wana, ba Aden wana, et où tu pas, Jean Robert, ben de côté, to za capé, et mon toi, qu'à quoi réfléchir. Aden of Diddy Stone a zo sali la et outi kota ba olomide parce que kota mama na eto ebi na biso starte bando na wana za si to outi kolanda maloba oh mama Kongo a lobi seki bolandi bien mama Kongo ananzila so bolandi pena bien ananzila na magambu oyo a lobi Diddy Stone a ganya mote ma papa na ye donc a papa dop a ganya mote ma papa na ye po a koli ensemble na papa na ye a koli na bolingo nyoso. Ala ba makam so a sala an internet o a ebi ke aza sire na bolingo papa na ye. A ebi ke papa linga rangado atana sali nyoso atana ye na kitisi atana ye na lobi na sali na lobi mote ma papa zandenga. A ebi loko na tandis ke ba minu o baza batumo bazo rekipere bolingo ya ko rekipere. Bazo ate a ko vana na papa na bangote. Bazwa tan wana te bazo récupérer ya ko récupérer bino mo boyebi kofi muti on sa yebi na kofi nga za wana kofi to yebi e très bien eza bana msusu o kofi a récupérer bon ka kalate e ana bana msusu o kofi a tika ka bango a sundola bango a ko récupérer bon ka kala mingi te a nda ye ko bimisa bango na internet e ko yeba bana msusu bana msusu to ko yeba bango na kimukolo an internet me Diddy Stone ayeba na kala ka Diddy Stone a ganya pena motema ya papa na ye alors za bablo msusu boye na ngona internet bablo msusu pe bo vandi na ngo binyo moko batu bo pe mateza la ka Diddy Stone na bande ko na ye e ko cha le ka ki e ko me bo gérer mamba mabota na binyo moko bo gérer ngo pena bo doti liwana bino ti kokola ti makano ti kofi ti azo koma koko to bando yako yoka kama baba na internet to bando yako yoka ay mama donné ba musicien mboka na biso to ebite so pena bo za la randeni na bana bino to ebite alors bo zana ti la bino lisusu audio msusu en tout cas vidéo msu ezali ngana sala ngana mingi ya koloba te na affaire o en tout cas likamba Diddy Stone na papa na ye na tala bangoka na musika nde ndako zozika do na tala bangoka na bandeko na me un jour boye bana boyoka na kaposa ya kindeko makila o etambola pa minu yango eza makila o etambola pa nani yango eza makila o etambola pa Diddy Stone singa fami ko benda la mekata na tele lo papa ozana bo moite binyo botikala o nzamba sungi papa koli o nzamba zimo limo na binyo botikala bana ya Diddy Stone bo zabande ku bagoza bande ko na bana ya minu po baza bana ya mama kulutu na ya mama leki meso binyo mo bwana boyoka nite bwana bolingo tende bana binyo bolaksa mo bolingo un jour bo bali sera bana boyo kuta na makamba libala bo kuta mwana na linga bala mwana nga boza bande ko eza kitoko te. Ata papa na mama balaksi bino bolingo te na bino moko. Tambo ebi keto za bandeko makile za pana eza makila pananga. Intila kwa yoko suona kana internet. Buko yoko suona bowe la nini. Yango papa nga akaboli deja ninyoyo. Akaboli deja heritage. O bowe la kake. Iye batike la ke lupango wa gombe. Nga batike la lupango masina. No. Bozo ngisi boza na bolingo ya yana leke uza malamu. Tolanda lisusu we. Tolanda odia suka bandeko. Eza video tolanda. Mwana wa zana bandolo na etele maboy. Kingo pe vanda de kula shirafu kula mami nangai. Zolo pe vanda na tan. Makiyaji pe simba kakebo ya nzoto pe taye ya dibu mpla. Boko kakula mwana na nini Diddy Stone. Didi chimekuti. Boko kakule na nini. Didi omwana kufinga su papa na ete. Mese interdisota kende konser afali. Non, wana naza d'akorte. Naza d'akorte. J'y vais à l'époque. Bon, papa, n'a pas de polémique. Ouais, ma musique. Y'a pas de banane. Pour moi, on a dit que tu as vendu à Wengeman. Oh, Wengemani. Wengeman, il est ma vieille. Parce que tout ça, il est Wengeman. Tu es Gauloise. Donc, on a dit que tu es Gauloise. On a dit Gauloise n'allait qu'à faire rigole. En même temps, on a dit que tu es Gauloise. Ma femme, il n'a pas mis femme. On a dit que tu es Warion. N'allait qu'à y poupa.
Na konta ka siko pe na za leka fali. Ba woyo na konta na sentiment pe ba woyo, c'est comme ça. Vous arrêtez. Tous à la batou. Tous à la batou. Moi no yo mi bala mi bala o ya linga ba star wana o ya rapper ali boso li bala simité. Ki kopé simité. Eza li bala té. Eza na to linga na mo bala mususu. Te ma mfi rivar na ngo. O linga na mo bala bosa bi ka e mo sili na ngo. Ba puissance e pe samité. Pe ça za star e pe mo bala za star ba ma. Feeling yo to kumbe la ngonde. Ba na ngo bi asera jésité. Chene kata na ngo la katikati. Eza ma ba ke politesse té. To bota ba na poto te mi bala ngo poto ne ba do ba. Te mi bala ngo poto ne ba do ba. To mutu za ba na ba poto. Si vous avez une idée, vous pouvez expliquer bongo. Il y a beau tapoter l'aide, vous êtes gentil. N'est-ce pas une histoire, vous pouvez expliquer ce que vous avez dit. Donc, à Sali Mabe, pour aller à vivre dans les réseaux sociaux, vous pouvez vous garder des tensions. Mais ça start. Vous avez dit Kim Kardashian. Et bon, maman, quand maman Kim Kardashian, vous êtes tatane, comme moi, moi aussi. Et quand vous sommes, vous avez dit que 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 vous Il s'en passe dans les mondes, aïe, je replique, à boy, pour ne pas ta polémique, pour m'en lobele, moi, n'aïe, lobinaï. Ce qu'on a, y'a qu'à faire, aïe, c'est mon nez. Bah, y'a ma qui est une mission. Bon, pourtant, la France, on y a y'a qu'au banabino. N'a pas France, on est ma qui est une mission. T'as plus souvent blé d'un boyer, boutala. Ah, France, c'est plutôt de colline à poteau. To koli na poto a to za ba français ba wesh français ba voyou français ba logique donc ibango ba yebi yango ce quoi yo compliqué a fandi na ye. C'est pas les tebozo bani wa sali dépression au souci au qui c'est politesse au libabe bon bobo la ta mwana bo libabe mwana bo ata jouer wana kei ba yebi se no de jouer wana kei ni distone nga zana ko somba sac a cher te hein a occuper li a te a komi ki pe nzoto na ete hein. Bah défilé bah content on doit sous souter n'est un joueur y a qui oui tu vois tes joueurs avec un bon garçon moi la mort qui tourne nous aussi malade de distance couple peu si maki mais bah para joueur bah ligne là bah monter bah para bah joueur là bah ça bah congolais ceux qui bah ça là qui étranger mais les bas là on est vendu bah qui bah ça les fiançailles bah malani et là que ça les cas différents pour bah ça bah congolais bah yebi Kofi Olomide bah yebi de distance l'idée c'est de n'importe quoi et là que quand tu vois le comique papa n'est pas la grande qui est un musicien moi na biso ko kota te ba kwa ko buka olo kolona bale kindo kimuje koti wala kimotema mabe ale ba prophète ene makamba lukuta po prophète makamba ene lobotema lukuta prophète oyebisa biso ni prophète hein prophète mais prophète so ene na message ke mwana o di distance en pour les amis sala mabe mais mama bokilo tono mona mama bokilo kala ba pesa kabala mi bale ba ko conseil va ba bala na tono mona woti. Na sepela nga na zakana na fragile na sepela na kalona nga merci maman telinga libata banda na banda kata le kanaka le ki ate train le ki te kanaka le ki te nine le ki te na zalega na sabola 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 merci na ba pesinga sabola sala nga mo sexy wet la ki se ma train mo libata le ki mo avion pa ya mati mo no zana ba lolo na etele maboy ki ngo pe vanda de kola shirafu kola mami na ngai zolo pe vanda na temps hein maquillage pe simba ka kebo ya. Le lot prophète aye abimisi prophétie na belle famille ya dit distone pour que libala et ça le maté. Abimisi prophétie na belle famille ya dit distone pour que mwana ya pour que baboya na pour que libala yena mobali na ezala te ba belle famille. Ba landi prophétie au prophète apesi na minute au dit distone na fiancé na ye ki fiancé e katani et ce qui nandila. Oui ba lo bana ba on peut ki fiancé za libala te et za moment d'observation ce que simbi et simbi so pe simbi te et simbi te. Mais il faut boye belo ko mo boye. Moni ba comportement mousou sou pe dit distone afficher en internet. Ba famille mousou ba linga raté. Et surtout moi na mobali wana za congolais. Ba para na ye baza ba congolais biso ba congolais to za na mo lo romo bo na makila na biso bomoni ba tumsus pays mususu ba ko ndima na bangwa djija za star a ko se comporter na na ba lolenge nyoso a ko la tane na ba lolenge nyoso po a star mais ezana ba famille mususu di kambwane le kate surtout biso na ba congolais ba mona ka lokola e mwana o pena ko kokane ko supporter mwana biso na nda kote e a cause la pena impolier a cause la pena ba comportement mususu o di distone pas afficher en internet za la rape ki to kote wana pena lo ba vérité solo la vérité e za la ka ki to kote yo na lo ba ba star amboka po di distone a star ba star amboka biso ba bandima ba ba kanisa te ke un jour ba obalaka bo mona ba biloko mususu yo zo mona na nga star. Na yan internet na lobi di distone a manka papa na yan internet. A manka papa na yan internet.
amanka papa yena ba posting na ya ko poster pena bo manke papa na e a poster pena bo lobby pe li comment ma bepo na manke papa na e siko belle famille ango banzima na bango nyoso mobala koza na bolingwa mosi na elingi mosi te mesoki ba parents na e ba boyi nde ba parents ba boyi alors likamba ya kofina bana na e eza vraiment pas si poye moko papa atika ki laisser aller na bana poye moko papa zaki makasi na bana te yango bomoni nyoso ekomeli kofi na libota na ye en tout cas bande ko nanga bo partager biso na Facebook na WhatsApp na Messenger car anenge irsi botelo la TV a mesana ko ebisa bino en tout cas to yaki pena na likambo boyo kanandu bande ko na biso mi balo balobaki moko bomoni alobi mususu pa ya lobi pena ndenge ne donc pona oyeba ke affaire oyo mutu na mutu azolo bela yango na ndenge na ye mais mingi mingi tango bolo bela likambo bo pesa rende kofi conseil po yende aye na bana na ye na réseaux sociaux to yende akaboli bana na ye poso ki ye papa sangisa ki bana na ye bandane bandeli mais bana pe balinga ki bazala ini comme akabola ki bango yango bomoni pe bana baye na bokabwani wana na réseaux sociaux ndeko koti mbali boso na irsi botelo ya TV abonnez-vous commentez likez partagez tango zo s'abonner ko bosa na te cliquez sur la cloche des notifications pour na recevoir ba nouvelle mosusu sur Irsil Bo Telwa TV. Bande ko ngana bi ontokutani à la prochaine occasion ce qui est sumasiya azongite. Partagez sur na Facebook, na partagez na WhatsApp, partagez na Messenger. Nzamba lola ako pambolayo. Tila biso j'aime à bien bisou bye. Mama 2024 Gavker to yelibino solution pour n'a pas problème ya trompe fibrome myome kyste règle abondante Gavker to salina solution yo oyo kota ménopause atana 65 ans na Gavker ko simba moana et bongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bossani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis bossa ya moi si et kimayo qui m'obali et telemaka bien te awa yo kayango et telemi et bongo oyo et tali loposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya copacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire yeah. Osalina problème ya hémorroïdes interne topé externe papa maman kakana des jours ya pamba omoni changement total on a maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans okota salle des sports qui si ya injection pe comprimé na Gavke bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa osalina solution moko durable ba produit na biso nyoso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.